CNN News, Congo number 1 TV, votre site d'info. Formation. Congo number 1. Bolingo na biso bana ya Congo ezali ya makila. Nalela sene na monanga simo ko mama. Mais na yebisi bino donc loketo tomoni aba danse tomoni ashimita na mono silate ah na yebisa ki yote job vrai job bina ko sila vraiment Olombe wane nyuze la mama yen ole la marka nikele la komando me wane nyuze la mama bebe na la komando me wane nyuze la beba liporte la tiele Balandi ya Congo number 1 bana Bundes bana Congo de partout bozwami na pesi bino mbote wabino molobeli Brigitte Maya ayeli susu liboso be écran na bino bardi na bino poto beta masolo kaka ndenge momesano vraiment mikolo balobi ke Brigitte Maya mingi na lola quoi de pa banoko donc ezaka musala vraiment nazo pesa merci mingi na président Abe Balipordo na confiance aux salanga vraiment bambote belé et pas ozali na yeli susu na lola na bela et pas banoko poto beta masolo lelo na yeko kanga balanga nzembo na yeko kanga balanga nzembo parce que to kike le César du clan Langa masolo eza yakoinda. Alors tu vois qu'on fait kaka bongote, il fallait vraiment maya kitangaka pour asolo la naie moko vraiment adamo bino mo boye binga na linga normalement ben invité nanga ba se présenter bango moko mais eza ba tumusu ba présenter bangote. Donc nazana Adamo Ekula. Bonsoir Adamo. Bonsoir maman Brigitte. Ça va? Oui, ça va très bien, nazana bien. Kimia penza. Kimia bon oyo. Ça va. Nzamba zo batela. Ah, Nzamba batela makasi vraiment Vraiment na droite nanga nazana en tout cas mambesa matata lelo na yebite na yebisi bino donc à comprendre te USA. Shimita El Diego. Ya solo zayo? Ngai mama, ezanga ngai. Dazaka ngamo Shimita El Diego, ngamo ka. Kayo mo kaka. Ngamo mba Shimita musuba za Shimita menga Shimita El Diego batus bayi. Ngapona en tout cas pona ndima zayo fona mona moi. Oh biso to yebelio. On mona lelo sko. Vraiment. Eza kaka. On mona la podium. En tout cas.
plaisir à trop dans les lopena tozana balanga nzembo. Toyaki vraiment mingi toyaki pena pona Adamo. Parce que balobi Adamo a simbi ma solo, Adamo azo bongisa ma solo na niveau. Donc il fallait to kuta nae to sola nae moke. Naebi ke ba question na otuna yo peut-être batunu yango pe mingi. Mais là mususu na Congo number 1 nan to tunu yango te. Ba fan na yo o ba kolanda émission o bazana besoin pe ba yoka. O répéter peut-être ne to roloba li susu na bituna to tuna yo. So pe o ezali pe ko moni ke non ozana besoin o pas no panzakaka. Pardon panzakaka parce que au PC déjà annonce mo OK o koloba makambo na no lobate. Mais to li moi rapidement o meka un peu na mukuse ko yebisa biso na no donc moi rapidement e bandeli ndengeni parce que lelo pe lo kwa chimita zawa na yebi ke sala moi bien pour na kozongisa muke biso na sima. Adamo abandende nini akoma ndeni na makama musique yo bongo to continuer. Oui, merci ni la question là. D'abord Adamo ils ont une équipe, au moins une équipe bêta lelo par exemple bien Paris Saint-Germain. En tout cas ne ba kumisa Neymar Mikolo Neymar bêta balé monter. Les équipes mobimba il faut ba passe, il faut ba nini boy. Donc nous on a biso tous un groupe de César de Klalanga ezaka Adamo et monter tous un groupe mobimba na ya makasi ba musicien qui toko ya bien que naza na vient na bango naza moi doyen moi expérience moi nini mais nazo travailler na bana na bato moko o déjà ba lenda ba leki na vraiment net ba leader Ntimba ba Nzuzi soliste Kadhafi Papillon Kadhafi nini donc vraiment équipe ya makasi donc tozaka muke to mingi te ya ti lonku tu doyen peneti ngai ya moni force tozana ngolelo moni ke tozo ningisa mutako sabino te na diaspora to ka biso moko Ya solo te na diaspora na lobango o atiete maye atieli baya atieli baya to beti bat musuba mona solo ba mona honnêtement mais non lo ba solo po biso za ma groupe les César de Klalanga quoi voilà ngana bandi musique na ngabo mwana na sina lobango na bandi bo mwana type pona okoma vraiment na professionnalisme que na bandi na professionnalisme na musique déclenchement na uté pas papa o azana pembeni na yo ça tombe bien et uté pas papa na pembeni na yo ba on ba kozanga na nini na pona kota na grand zeko OK ba kozanga na ndaku alinga osala album na ye ma bibi yango pe album aliboso na embaki mutukuti na ve album wa banzembo ma bibi po ma bibi ya nzembo mona linga yango donc yango pende sala ngai quoi Vamos
omoni baye kozwanga na ndaku baye kozwanga na butu tokutani tosololi na tongo yaka na siège na komi na siège to répéter na poko studio na bandi pe ko banana bandi na Grand Seiko yango wana type wana na 85 je crois. Pardon. Ouais. Chimita, elo ni esalaki ke okundozwa Adamo po elo bon ezaka na habité hein ezaka mon kan nzambe ndengona parce que Adamo yaka na Grand Seiko. OK. Ça sera test bazwa qui était mais sikoyo moni babloko monsieur tikalaka tant na ça disque bon na sala ki choix na ngabimo va voir faisala na ndenge moko ya bien na pensé qu'il naie et puis to sali quoi. OK. Donc on appelle Mbamoro Adamo kokota na Grand Seiko. À côté de la Grand Seiko libela. OK. To continuer. Oui, après on a pendant bref après Grand Seiko je crois na 88 bato azeko pa baye ko contacter ngai ba na siège na biso ka ya Grand Seiko baye batiki lettre moko boye o ser na ngazanga na poto atinde nga kolimo na yolo na zui lettre wana mais ba moneka musique mutame mai lettre wana za mutu moko azaiko amba de makambo pa na zui pe lettre wana ba pesa nga adresse na yolo ko kena na yolo pona ndo retirer colis le pango na ke ko kota ipa ba ya yogo na kutana dindo yogo abi omoni na zui omoni na zui na koti pe na nene ta likopeza boye to solo anatina bon ça va ko banana ngala banda kokota na ngana kota pe na Zaiko e bandaki wana Zaiko na no kabonité Zaiko na kabonité je crois na zaki no na Grand Zaiko to kena même voyage mona Lubumbashi to zongi nani mentor na aka ninga zali wana conseiller ki penga ebisinga bi Adamo ngana lingina na matana nga mikile donc likambo na wana ko hésiter te kota mouvement wana vraiment za mutalibosa conseiller ngai bon soutien pe zalaki mingi président Dio Salemba bani to basinga ndeko kota na kota ki pe Zaiko na koti Zaiko wana le na koti Zaiko mobulu mwa banungu ebandi banini voilà ti na vivre makamwana nyonso tu na vivre makamwana nyonso tu ba musicien ya kala ya génération na kuta na Zaiko ezaika pacho sar na nono à part ba vie na biso ba dudu ba motingi ya bashango bazalaki bazana ba misia oka bazana misia Zaiko te ba onyoso ba ya sima na ngai ngana koti Zaiko ne kabwani te voilà bandi pe Zaiko wana ti famille ade ba yeko kenda ti pe ndenge ba tozo ba misia mususu ba ya tilon ba nini to continuer pe mouvement na soutien ya yogo quoi ya dindo yogo bon voilà na sali mingi na orchestre wana na sali mingi biso tozaki na démonstration na Zaiko tozaki na démonstration mingi te tozaki mingi solidaire entre nous tozaki un esprit ya koluka kolakisa ou bien boy te tozaki toujours ensemble kaka boy o comprendre bon to comme mona lelo ma ba erreur mususu to sala to profiter na makambo ebele te omonia bon c'est-à-dire tant ozo ba ke profiter na makambo ebele te lingo bani par là so na bito profiter na makambo ebele te tozaki moi na kizaka likamwana tozaki un peu étouffé tozaki un peu malili ozo comprendre tozaki un peu malili makambo ezali ebele ça y ba yuma alors bien de non yuma te tozaki solidaire tozaki na union amour mobo entre biso tozaki bato bilobela te tozaki batake bele mais tozaki bato bilobela te mais force ezaki force amunene na kati orchestre wana ozo comprendre Zaiko zali kokota Zaiko na lelo ezaki avoir une place au soleil bato musu ba komo sakana lelo musa oya na ya koti na Zaiko bani mais lelo Zaiko okoti Zaiko donc tu as une place au soleil et loko musu leki wana ezate pour lelo na Zaiko zo tia tembe na ba kasave banini donc meilleur groupe alors quand tu as yo yesiko ténoriste ya Zaiko Adamo ekula nazaki na place munene mama mais na mil la kisakate na sala musala ebele na Zaiko ebele mais na Zaika bo siko bato mingi bakomo mona nzoka Adamo nde bon voilà naza un grand bosseur na romiku misate za musana nga bato bamona voilà ti Zaiko pe ndena siko tozana le César di clan ngala na bande ko na ngai tant ozo tanga Zaiko là ozo le ba Zaiko mais ozo salondeni Zaiko parce que na ebike kombo wana ya matata ya na mambebele non Zaiko eza eloko mo eza na makila na ngai naza mwana Zaiko na tili wana ngana otikala mwana Zaiko mwana langa quoi naza suna Zaiko te mais otika mwana langa ya omoni biso surtout ozo faire toi apporter quelque chose na Zaiko ngana likamomo président Josara lobaka batumi ba profita si Zaiko ou bien ba yaka non likamone eza ndenge wana te mutu nyoso tout aleka na Zaiko apporter quelque chose ozo comprendre ponga vana kota na Zaiko na emba na Jimmy Cliff
mentor na ngai nemana Jimmy Cliff so asala ki banzembo na ba orchestre na Kinshasa utaki pa na ngai to beta anniversaire papa mpanu na mbinza toke ko beta kuna wana Jimmy Cliff azana Kinshasa na mbinzembo ya Jimmy Cliff comme kuna ndeni nokutana na Jimmy Cliff ndeni toke no baby so bato to beta ka fête wana grand zaiko ezali pampanu panu tozane ba anniversaire moko ba jour mais ezali pe moko anniversaire na ngai na mbi Jimmy Cliff ayeko bina nde à partir wana zwibula nako sape ba biloko na bato oyo nde aye sikoyo aye na siège na biso baye na tamukati baye babino Jimmy Cliff ngoselo ko mona bino asala pe na azupedia sana na OK jazz na freezer to sali love me nzembo Jimmy Cliff ana mutako iko emba ngo kangane na zalibo na ebi yango ti lelo po na emba yango ozo comprendre mutu okoke na OK jazz nzembo nimbo saka na Jimmy Cliff mutu emba zate na OK na freezer so mutu emba ngo azalite menga so binzembo bosala na Jimmy Cliff na grand zaiko oyeba na oyembelo yango siko na embelo yango donc voilà oyembela biso yango vraiment na profiter mbala moko ko souhaiter bon anniversaire na grand frère nanga Blaise Maketa na Duisbourg bon anniversaire yaya bien de bonnes choses nzamba pambola yo abatela yo akokisa baposa ya motema na yo merci mingi tozo continuer Adamo Siko pourquoi nous les César du clan Langalanga c'est ça du clan Langalanga ezali kombo ya groupe na biso po tozana initiative wana omoni lermo esala kapasi omoni Zaiko ezali orchestre munene Zaiko feza na bana nango omoni ti papa wemba ninga zalaki wana ozomona basino baredi banini bo pona nini biso na Zaiko batu nyonso so batu bazana Zaiko te ezalaka kaka mobulu non tolingi eloko wana te limbisa epi nga nayebi ke nde toyoka ke président Nyoka Longo alinga te bo batu ba porter kombo wana ya Zaiko bokosa na bino ba groupe na bino mais kombo ya Zaiko non biso groupe na biso kombo na Zaiko te groupe wana kombo na Zaiko groupe na biso kombo na Zaiko te biso to na kombo Zaiko te biso tozali César di Langa tozali wana ndenge to na groupe na biso ne to sangana tozana bana langa ebele nazanga mote tozana nazawana mais bolongoli Zaiko bozui langa ezali eza ko englober clan donc clan mobimba bat nyonso ba ezalo bauti na Zaiko même vive la musique eza clan langa nyonso wana ozo comprendre bo biso siko na ndenge na biso awa ne tozali awa ngai ya Tilon Malage tosangani na bandeko na biso balanga nzemo mususu neti baleki nanga ba leader ntimba baza bato basala ba preuve na Belgique na Bruxelles awa soliste papillon asa soliste munene mutu mwa bungi soliste papillon azalite tozana Kadhafi tozana bani donc toza belé tosangani ya onde tosali clan langa o ya omoni tellement que ba artiste a bien force ezali toza ko pesa pena kitoko OK tozo sepelisa bato quoi et puis musique na biso za musique ya kosala ya orgueil te tozo beta musique OK muso mutakoti ya vandi ya ki pena musique biso beta kaneti CD biso beta kapena net disque donc oyoki ozo kaneti ba tele CD quoi les César du clan Langalanga pour tout ça on a ba yembi ya minene quoi voilà quelque chose vraiment boza ba yembi minene sa majesté premier chancelier de Bundes mokonzi ya balma balobi mboka na bakonzi nango babakisi lisusu balobi ke yonde le propriétaire quoi vraiment bonsoir place aux Ali ngana za awa donc nazana ba américain awa donc makambo eza minene to pe misa damo moke Chimita présence dans Europe donc on a eu bon pour la 6 à 10 que ngala mandaki moto donc comme na phase finale la dernière touche pour la 6 ango donc dans la studio pour la mixage et tout na mastering et puis donc ça la vidéo dans ce plus peu on a contenu na Eugène Lotola donc on ça quelques vidéos pour na pour Ebima donc dans ce plus ming pour na monio ba journaliste qui toko ba mingité merci donc yo penda bravo merci beaucoup merci mais la question moi autour na yo depuis au kindeki aux États-Unis ozoki moi temps ebelé vraiment zaki na calme donc to yebite kimia moko boy to yoka yote ezaki par rapport à quoi par rapport ndeka makambo za na bamboko so komi ou bien ezaki na raison mo boy o fandela ki no point en tout cas obunga ki ou bien zaka ke ko sila nde limbisa papa non talaka ndinga zesk mutu ngapna na kosila so na silni na betelati na betelati na vrai Joe vous comprenez donc ça problème mon États-Unis ils a continent ils a musique en Europe
donc ngai na Nene Chaku to sala ki orchestre miso Afro Musique to zo beta kuna to ki na manager to zo tourner trop na beta na ba pays mususu ba ndeko na biso mususu oyo baza même ba numéro 1 na mboka ba beta na kuna te. OK. Ba Sainte-Lucie to beta na ba Mayotte ba Martinique ba mboka belé to beta. Donc alors promotion de Salamakité so Salamaka ba côté wana kuna. OK. On moni po to zaki to changer moi musique to côté moi anglais na kati. Ya on saki que bon côté yo ba en tout cas promotion zaki te côté yo. Mais siko ndé to na préféré na bana déjà promotion awa la kisasa et puis kuna. Donc makambo na bien na beta kaka tilelo beta ba concert kuna. Ya danger. OK. Dans tout beta ba concert est trop dans la 50 états na voyager na kanisi na ba 49 états. OK. De tukali kaka Alaska poto no beta na Alaska. Na tant que zonga to na Alaska to beta ba moka no sto na beta na musique mais ndesiko promotion eza mingi côté ona. Pour moni esika yo vanda nde sika oyo yo au sala vina yo. Mais siko na moni na comprendre donc to ba demande ba tu bazole la koto ya ngono moni tokozonga bakoto yo to sala pe makambo bakoto yo po kuna se vandi na déjà. Afrique kutu koloba te. Donc aussi là na otozano ka chimita o penza wana oyo wano kaka. Taka ndina lika mama. To vivre on lelo to vivre kala mingi te. Voilà, Willy Lumina frappe encore. Hein? Au moni Maya, aïe, ça qui vient que non, na kena bela mambo ezala qui a donc toza vraiment bota la radio. Ça qui magambo, toi qui pona kla langa langa. Mais, hein, tu vois que grâce à ikonde elle qui a dans ma tata. Donc ton moni vraiment chimita donc grave. Donc j'ai compris ensemble avec la seule divorce. Sans qu'il m'ait amour de la confondeur. Est-ce que ma note pour la camarade
Oh chérie, baebisi bamonaki ngai na mwasi mosusu na new kibonga vérifie ata te ozwi kodesizele eske na bolingo nasalaka ndenge wana natuni na maya natuni na bino masisa natuni na liki molima na bilika bayebisa yo kosonga liza lobela yo famille nakokolesa te bino anakoloma mekosaka Adamo. Adamo, je ne suis pas Zaïko. On ça la allusion à l'icamon, je ne suis pas Zaïko. Maman ne comprendront vraiment. Ah oui, c'est normal, hein, c'est normal. Pour moi, au moins, n'importe quoi, au moins, n'est pas bête à raboyer. Bah, tout le monde a toqué musique à Zaïko. Bon, quand on bête en France, Zaïko a bêta. Baolo ba kombo na binote komba groupe na binote bazo pesa baolo ba toujours Zaïko a kobeta pourtant Zaïko eza na Kinshasa Zaïko eza te ngana tambola jamais na komba Zaïko to tambola na komba Zaïko tele to kenda to ibisa ba bato ba même bato ba sala ba publicité na biso ba to ba toza les César du clan langa toza Zaïko te to beta ka Zaïko po toza langa to bimisi banzembo na Zaïko to emi banzembo ya Zaïko bambo mususu kudu mutako bato mususu bala bakudo mais bobeta ka banzembo ya Zaïko po oh na beta banzembo nani ya kofi na kobeta nzemba kofi te na kobeta banzembo to beta na Zaïko po banzembo mususu ezape na Zaïko wana
ngai Adamo banzembo na nga musupe na liambongo te na wana na bomba kana ngai yango te polika mona pesa nga kanda na liambongo te yo ya koloba nango bio malembe Adamo malembe ozaka na problème na président Nyoka Longo ou bien Zandeni vie bomba sona vie na ngai soki yete ne nazada nazana kanda na yete nazana kanda na production Zaiko Langalanga. OK. Voilà, nazana problème na président Jossard, pour président Jossard, bon, production Zaiko Langalanga et devaka bisope. Eza tabute likambo ko bomba kate ya ko soki lo bateau bien ni. Ne nazalo na koza leo na kufi famille na ngeko lia mbongo fruit ya musala na ngana salate banana miziki ti lelo. Pona ko kena na sabam leo na komi kombo na ngakutu na banzembo na ngako mona ngezate bona lo bate na vandi kaka boyango esclave bo umboni nango et puis na yeso ki nazobeta nzembo azaiko awa yo lobi na ngabi ozobeta nzembo azaiko mais c'est quoi ça mais on ndeko na nga mwasi alobaka mais allo quoi mais siko Adamo ndenge bino boya na poto nde botika la sikoyo na yebi ke question batuna mais ce qu'on est botika donc kotika la botika yango na ka pe luka makambo ke botika nde botika li bo changer bo comme na bale César di clan Langalanga ou bien Zandeni tu nde to zali bonne to betaka wa biso so mutu moko akima na poto te ba mise na biso musu ya zeko bazali awa l'air zeko zo zonga e contacta même pas bango batu na bango ke ndeni to zonga Kinshasa rien ngai l'air zeko zo zonga na sina loba on a kende pas présent Jossard na ndako na yeto ke ko solo na za ku responsabilité na zonga ngai moko na ba moyen na ngai na kena na beta sortir après na ya awa bazui ba mbongo ba pesi ba musicien mususu ba pesi ba mbongo po bazonga ba musicien pe bazonga na bango te ba mela na bango ba mbongo mais biso bato to za na responsabilité to zonga ba sa biso confiance te na habité ou bien bon lero nga pe na bandaki musala na osala le musuba mona ngai Adamo ko musala azala mutuka o abali nini boye ba komo mona net na zonga to na za na responsabilité aux zonga même s'il faut osala ba va et vient na sala ba va et vient voilà donc nakima na poto mukolo morote na ko kima na poto poneloni mais soki lelo ke sali ke okende kin soko ke kin o beta no pe na Zaiko ou bien et pas président Jossard ou bien non président Jossard période mo batuna ka ipona ngalo baka bino na après Adamo vraiment la ligne Adamo zonga mais bon batuna boso zonga biba zonga mais sous certaines conditions nga besoin na ni pe na zonga pe condition yo yebi nga pe sona ni na zonga pe Kinshasa na ke na sona komi kuna soki so balingi ke na zonga nga pe sous certaines conditions. Voilà. Vraiment ça matata vraiment solo makambo za minene Hier qu'on a lobby avec condition, il y a pas côté au lobby. Président Jossard, c'est mon papa. Naza toujours na disposition na yé. Nazali boyesoki. Ngana ko négliger président Jossard mukolomo ote. Donc c'est mon papa, c'est mon vieux. Zaiko zana ngana makila. Nakoloba naza balinga te naza le seul musicien ya Zaiko na lero ko ko raconter Zaiko artistiquement. Ngaya Adamo ikola. Naroboma mutu te nini te mais même les lots par exemple bien moi likamobo ka batu ba autour mais Adamo ndenge nini ozo comprendre mais likamako se vanter zali te nini te mais zali ndenge wana président Jossard ne asali ke to zala boy je le respecte naza prêt ya travailler na ye problème ezana ngote mais soki lelo naza kuna te donc les muso azana besoin na ngai te pona nini natanga ka kombo na ina lobaka makambo na ye j'arrête là quoi limbisa boso là quand même président Jossard to sola kana biso to sola na biso to sola na biso dernièrement au souhaita que oui na souhaita que anniversaire na ye na sala que vidéo a commenter ku tout atika ko commenter te pona nini to luka to tuna ye to benga tel ko benga na téléphone to tuna voilà quoi voilà donc na salela qui vidéo un message anniversaire essentiel na sali so que mona qui mais a commenter na été donc c'est pas grave quoi. Na ebité je vais poser question moko sur Adamo balobi bon na ebité so yeba comportement peut-être pour yo en Europe a été mais Adamo aza accusé que aza autoritaire na ebité mama mbebele yangwana bande comme susu bazo kimaye na ebité so yo kakion parce que yo za muto yo o message na ye oyebi Adamo yo muto sala ke o poussa yende ye moka lobi ke nzembo no ne muto sala ye donc oyebi quand même na bakisation no ko lobani bon normalement na mal placé pour na bakisation wana na ebité so na bien bakisation sur benini momoni ezaka famille na famille
nungu moko ezalaka même frère no ya maman moko tata moko moi makambo elaka mais moi je crois que ezali kamoko ndenge ya lobi nyoka longo azali papa na yepe lisusu bakobengana basololi yango esila ke bon moni babruye tambulaka boye eza pena bien te ozomona donc ngai ndenge adama lobi nga nabendaki na grand saiko et puis nga pe na pesa ki idée tant nazoya na poto na bina bon tant bazo solliciter nga bino nga na ke na nga poso nga na ke tant suna sima ba on négliger yo kene na yo na saiko nga na pesa ki idée OK donc yo mo mto memaki ye olongoli olobili alongwa lisusu olongoli na longola ki était pour moni vu expérience oyo na viva na auto vivre na orchestre na tala ngabi ngatango dama koti na koti ya damo et bimisaka ba trouble belé na nyoko ta ko ba détail té bimisaka ba trouble belé mais bon mais ala ngoka normal on a mona yika non moi no ngala boti so ngala ke tam so ba tikla pe ko nyongo la ye ba di so les kambo et salami en tout cas kenina ye OK on moni ba sai ko na biso to zaki pe na souci to kotango o mninga likambo so na nga ko loba tant de fait chèque dans la qui période likinga la kite azakenda ki suki na bakisangani wana nzembo ya papa ogi wana ya laki lingo za nzonzingi president nyo galongo ayebi to répéter yango na maelika ngai de fait na president nyosh na lobaka ngo likambo des ambali boso na lobiamo vraiment na zaku tout même na ba copie yango na ndako OK bon moni ti bon lo ngai na laki mingi to zaki mingi na de fait tango likinga ye sikoyo bon likinga mutayi makinze mango ngana yemaki yango te na biso tout souci na biso de gato kota bazaki ko wana alors tango de fait cheke dans longwe di pa yebsinga bon to ke na biso pa manwa ko yango to ne pa manwa alors yango salama ke bon mais ezate ke na kanga kanda pona likambo non nyoka longo azavi na ngai to kutana na ye sala mbote Zaiko ezali orchestre ngana linga kapenda même si on a bêta la grande ngana linga tile Zaiko s'il faut reprendre les leçons va bien ngana bêta na Zaiko non bêta la orchestre ngana ngobeta Zaiko OK donc ya on ngabi bon mon isabi bloco mo ya ba fertilité ya pamba wana donc nyoka longo azalwa papa na ye babengana masolola problème na ngote sama ngo ya mukili kaka quoi ngana ko benga conflicté na ko benga pe na habité ils sont normal quoi, c'est tout quoi. OK, merci vraiment pour l'intervention Nayo, merci. Adamo, siko bino ndenge bozo ko evre awa na Europe, botikala awa boza na Belgique, toyebi ke na bamboka oyo ba loi ezali, bozo beta musique na bino kaka na système ya ghetto ou bien bosala pe ke non bosala ba démarche administrative na po bozala pe reconnu. Tu as reconnu, c'est vrai. Tu as reconnu, tu as groupé, tu as reconnu donc. Na état belge. Ah oui, pour la nité bien. On est en Allemagne, parce que ça vient au caractère, hein. Donc organisation de sala makuna ezana ba Miguel Passy mokonza masolo bazo bongisa na ba Ricardo le gouverneur na kata ville colonne Malou de Vendôme donc baza vraiment na mabongisi mora bien kuna na ville colonne ba bengisa bino mais monique ballement baza rapé moi un peu strict donc photo lukapet ba yeba si réellement boza vraiment en ordre. Ah oui, tout ça en ordre, tu bêta pas, tout ça en ordre, donc tout ça, orchestre monsieur Zali bien organisé. OK. Donc problème moi ils en ont été, tout ça bien, écoute, tout lui même tout ça là, tout bimsani ni Asbel moko na ninga les César de clan ngala, tout ça bien organisé, tout hiérarchie Zali, mutuna nina Tocha mingi liboso ba baleki na biso pour moni biso be to sali mo mingi to na posa baleki na biso ba manete ne biso to za na groupe président na biso za mwana mukele ki na ya musika ne mtaza président na biso groupe njuzi moni donc to pesa force mingi na baleki biso to za na ka ko diriger ba biso to ka ba leader kaka mais ba to ba simbi mouvement o ba simbi nzungu makamyo surtout ya ba ngone te ba mapasa wana voilà quoi. Mais ça va, problème moi exact. En tout cas, basimbi nzungu nini basimbi.
nzonga ni basimbi bamapasa ba mystique bapetwa na même ngana comprendre ya solo ok en tout cas vraiment tokomo chite muke quand ndeko to chite to zongi kota chimita sikoyo oye album siko masolo nango eza ndeni album c'est si déjà tous c'est la rare Ebima Olivier Chimanga Betaki Kayen Madoka Adamo Jefa donc nakamtu ça bien d'ici en tout cas album l'année prochaine mais d'ici là on va voir déjà ma vidéo et tout et puis c'est bon hein na moneza somme pour na moni ba Olivier Chimanga bazakuna na boni ba Mister Siatoul pourquoi Mister Siatoul bon hasard comédien seul comédien on a impressionné il y a na fiston sai bango na moko batama na Londres Kimbanseke aha ok mbote na place ozali Kimbanseke oyo qui a vraiment solo wana ça c'est bien et c'est ngomi siko plaisir nini pe amboza na ngonde bokutani boy vraiment bon moi na tata plaisir ça obi ngana ya Bruxelles dokutani après 15 ans après 15 ans tout solo la téléphone mani mesko tokutani encore to beta bele donc plaisir à son plaisir à trop donc na pesika mbote na batu tout oyo ba kolanda biso lelo moi na tanga ba kombo ya batu tout ezalité to zape na petit frère nanga vande kuna texte mambote ye to zakane tout le temps donc famille donc zape na album makam tout donc kutu album nanga ko yamba la sima to beta ngona dans le César donc peut-être na live na studio parce que on a tika sous tenter chaque année disque donc tika sous pendant 5 ans donc on a un disque donc tout talana no ndengi ko sala parce que terrain on vide terrain on so talika ba to on ka ba donc terrain vide mon génération tout ba jeune na biso na ba jeune donc na 4 vidéo ali donc vidéo na ngam na combler vraiment en tout cas vidéo na yo to comprendre Yannick le Brazzavillois suspect hein Yannick le Brazzavillois suspect na kata villa colonne bambo tonné belé place aux Ali Adamo to comment vraiment na suka kande to lobaki un mot de la fin et puis bambo te sokezali bon na pesa bato bambo te belé tina opesa so bambo te belé zate na bike baza bien mais na vraiment na opesa bambo te belé na manager na ngai les chanceliers de Bundes, les grands chanceliers de Bundes, Tonto Boudimbo, et puis on peut s'emboter les sous-soumis na responsable à décoration à la bridge, on peut dire décoration à carte à Bundes, Yemoko, Brigitte Maya. Voilà, Bambo te belé, après Simbo te mis na l'élite du peuple, l'élite moulu là, vieille grec, na pesipe mbote na nina amoli mabasa na kati à Londres, maman sanyo surtout. Kimi Nzambe zala na bino omonika to komi mo apprécier les rendu les coquilles boulot et bandanan vraiment en tout cas bandeko to comme to ici parce que faut musale salama donc to continuer to zonga so parce que Adamo ala kaki biso ke akokata na balo penza na koloba mbalo ezo mais alobi penza te donc faut to zonga so to zo e na kimia po apanza pena po kende ke zalaka donc to pesi bino vraiment merci mingi bino so to bokolanda biso vraiment na kopesa mbote mingi na ba oyanga ba oyanga vraiment bana UJCD bana UJCD Union de journalistes congolais de la diaspora bambote belé bisika bozali popo mukelenge. Vraiment un grand merci pour notre soutien, un grand merci pour notre Nyon Sozali Kosala. Vraiment une équipe technique et Jean Lutula Pro. Balobi et Jean Lutula Pro, il n'y a pas deux. Il n'y a pas deux. Donc, Azaka Kayemoko. Voilà, donc, l'aura tendance, Bambo Tebele place aux Ali. Donc, Binono surtout, je vous l'offre. Boebi Maya Lingi, Bino Mingi, Bambo Temingi, na parents nanga, papa nanga, na maman nanga. Na pesi bisou na ba bébé nanga Glody na Diana Sumbu vraiment tokokutana pas longtemps parce que il faut to zonga susu to solana damopo masolo et silité Koko Mandar Atipo ya bino yangwana Nelly Pembe na bosani binote Bambo Tebele na CNN News Congo number 1 TV votre site d'information. Congo number 1 bolingo na biso bana ya Congo